nalingi nasalanga nakokaka teo mabe nakoboya yango nakosala na bomoi nanga yawe limbisanga limbisa yawe limbisanga nasengi ngolu na yo na bomoi nanga anyoko makiningi na lavi kozanga kotosa liloba na yo yawe asina ngolu na yo banguna misatu ya mutu tuzana banguna misatu banguna wana. Le premier ennemi c'est le diable, Satan le diable. Deuxième ennemi c'est le monde mokili. Donc expliquer en haut, ils ont ma belleté, ils allaient autour de misoté quand on parle du monde. Troisième ennemi c'est le péché dans la chair. Mais le coup là-bas ennemi on se base un peu bas géant. Ils ont passé tout le blanc on se mis ça tout l'élo. To yebite ndenge nzambe akopesi songonga mais tout ça na posa que moi nzambe nyonso a comprendre ennemi na ye moko malamu et ceux qui a comprendre ye akoyeba kobunda na ye. Amen. So balobi ennemi ingeloba mutu oyo aza na pousse akobebisa yo aza na intention ya konuire yo oyo alingi bolamu na yo te mutu oyo alingi a détruire yo. Ennemi azali oyo azana pusa yo kufa azana pusa yo omona esengo te yango babengi ennemi oyo alingi akosi na kati ya échec oyo asepelaka na esengo na yo te. Yango tozo continuer kotaisa bana nzambe monguna liboso oyo tobengi le diable. Tango zana kati ya combat même ceux qui bitumba ezali ezala bitumba nyonso ezane to monaka ata football ne to monaka ko bini bana kini balinga football na kati ya bal okomona équipe na équipe avant ba kende kubeta bayokolanaka we lobite kuna bazana kingani koma to kolonga ye muni kuna pe bazana kingani bazoyokola ba élément o baza très dangereux na ka mususu na ka adverse pour que ba se préparer na kati ya combat bazala capable ya se défendre liboso na bango. Alors ennemi soko yebi ete okobunda na na façon ya mabe sans que oyeba okobunda na bitumba oyo eza yango te mbala moko ennemi asimbiso touche. C'est pourquoi avant obunda o s'engager na bitumba il faut que vous en maîtrise ya ennemi na yo. Alléluia. Amen. Na combat nyonso izala ya box ceux qui va boxer mba balimba bunda moko na moko azovanda koyokola kaka ba prise ya mususu ba qualité ya mususu pour que mokolo na koya ye abeta akoisa bato mingi na kao pona kokima kao na inasa nini nasala pe boy azaka mingi na force côté ya boy nasala nini nga pena kende côté ya boy na luka faiblesse na ezali wapi. Alors ennemi skoyo basimbela kai place nini ya faiblesse. Et c'est qu'à force na ezali ce qu'on mérite ko simba ya azolonga yo. C'est pourquoi to dans la posa lelo to yeba banguna misatu oyo ya minene baza ba géant pour ba comment to ko simba bango ba point fort na bango na ba point faible pour que na kati ya combat to kota to yeba ko bunda malamu maboko makasi pan lokumu na kole somasi. Tolobi ennemi ya liboso azali Satan le diable. Satan le diable azali nani. Nabanzi chaque fois toko répéter même makambo sous tolobaki mais nzambe ayebi que chaque fois il y a des bato musu bazo bakisama pe makambo asika izo bakisama na makambo tolobaki déjà. Amen amen. Satan le diable pona koyebe malam okomune na mukanda ya Ézéchiel chapitre 28 à partir verset 12 jusqu'à verset 19. Dans Ézéchiel 28, nous avons Satan le diable te lokola oyo tomonaka na ba mythologie, oyo tomonaka na ba film, oyo tomonaka na ba idéologie, na ba roman. Parce que bato ba misala ba Satan mususu ya maseke elongi mwindu ya elongi mabe mais okomona que Satan oyo ya Bible oyo tobundaka na ye
azali wana te azali na marque mosusu oyo découvrir lelo balobi Satan le diable azalaki ange moko supérieur, ange puissant babengi chérubin so bengi chérubin ezali ange supérieur azalaki puissant, le plus puissant des anges na ba ange nyonso nzamba keli yazaki le plus puissant des anges azalaki likolo na bango en force balobi il était le chérubin protecteur à la montagne de Dieu, c'est-à-dire azalaki chérubin, c'est-à-dire ange ou babi chérubin protecteur aux ailes déployées, ange ou abandai kwagir pour la protection sécurité à la montagne de Dieu, la montagne nzamba sala avant dak yazaki pour la sécurité, c'est-à-dire sous qui sa sécurité zalaki aux ailes déployées au komona ce que tali mingi ata au mona film même au tali na ba photo ya arche de Noé au komona sanduku amibeko na sanduku amibeko au komona ba des chérubins aux ailes déployées basali na kamwa keso wana komona ba chérubins na basali ma papu boy bazo protéger keso wana isa lokola nzamba zana kati, c'est-à-dire le chérubin protecteur aux ailes déployées, c'est-à-dire Satan azalaki na sécurité na montagne ici kanzamba fandak. Amen. Il était intègre. Yo ozana nukuto ozana yo saint. Mais il y a qui parfait. Satan lui était parfait depuis sa création. Azaki parfait. C'est-à-dire yo ozana ki bon yo ozana mo ki busantu le lokutu ya mawa. Nzamba peso na kati ya Yesu. Parce qu'il n'y a personne au azali musantu na yemoko awa. Tous allez santé par la grâce, mais Satan lui était parfait depuis sa création. Ti avant a comme adversaire en Nzamba. Il était parfait. Il était le plus riche. Akelamaki na kati ya bozui, avandaki na kati ya mabanga ya talo, ya ba valeur nyonso. Wana tazaka na Ézéchiel 28, balobi les plus beaux. Donc nabikela nyonso Nzamba akela kitoko lokola Lucifer ezate. Ezali oyo tout le monde a kaya maseke longi mabete. Babi le plus beau. Donc babi parfaite beauté. Beauté souka beauté ba pesa ki. À partir de beauté na ye et pesa ki posa a comme appelle le kola nzambe. Yango nde nzambe abwaka ye. Soki na Ésaïe 14. Na Ésaïe chapitre 14 à partir du verset 12 à verset 14 bazote c'est que Satan était monzoto, astre brillant, le fils de l'aurore, astre brillant, c'est-à-dire azalaki mwinda monzoto ya tongo. Amen amen. C'est-à-dire suka ya beauté yangoana monzoto ya tongo. Babi azali na posa amikomisa lokola nzambe. Nzambe abwakaye. Donc Satan, notre adversaire, Babi, il était le plus sage, intelligent. Babi, maye le penza ba pesa ke yango. Na makamba musique, Babi, tous les tambourins, toutes sortes de musique. Oui, bana ko pesa goût. Ezaki na maboko na ye. Vous comprenez l'adversaire na biso? Kula la pongite pour tous ba malembe, za na poussa au capter quelque chose. Amen amen. Au capter. Adversaire nabiso aza n'importe qui te alaki azapenza muto yo azuba formation makasi pe azaki bien préparé, vraiment intelligent, sage, parfait en beauté, azalaka parfait. Écoute, le plus fort des anges azaki n'importe qui te. Nous avançons pendant moke pour comprendre notre adversaire Satan le diable. Surtout qu'il faut comprendre bien dans mukanda ya Job. Dans mukanda ya Job, baza ko epele biso Satan na lulenge mosusu. Wana nzambe, wana ndiko na biso wa kutanga alukisha Job chapitre 41. Ye aza a tombé na verset 12. To kita malembe na verset 12 jusqu'à verset 34 malembe. Amen. Non. To yoka quand même c'est que adversaire na biso azali. Balobi azaki na kati ya beauté penza ya solo. Alléluia alléluia. Awa na Job tango Satan tango Job azaki makambo
avant na koma wana. Amen, amen. Na kena na Job chapitre 1, verset 6 à 12. Adversaire na biso tilelo bakuta na kana nzambe basololaka. Aucune information wana, ce n'est pas notre propre information, c'est la Bible. Makambo eza caché, eza nani ya nzambe. Oza révélé, eza nani ya biso. Na mukanda Job chapitre 1, à partir verset 12. Balobi nzambe na lola. Anga kota réunion na ba ange na ye. Pour Satan tant ba bengana kaye, akita na un quart des anges, c'est-à-dire tierce. Ozu ba ange nzambe divisé par 4, azu parti amoni wana ya kenan. Azu parti un quart ya ba ange de nzambe akitina bango. A-dit azarape na ba ange na ye oyo ba benga kombe ba kombo ba démon lelo. Amen. Batwana bazana ye ba esprit moko ya makasi pe bazaka pembeni na ye oyo akitana bango. Mais bien que ba bengana bango na lola, mais Satan a fréquenté ka lola. Tozo mona soko tangi balobi ba ange de Dieu ba sanganaki. Makamona zolo ba oyo nazo pesa ba verset. Okende kotanga pamba te komona nga même lokola nazo tayi Satan za malamu ki nzambe. Mais ce que vous avez dans la Bible, ne au comprendre que makamona zolo ba ezali nzambe. Amen, amen. C'est pourquoi malamu vous appelle la Bible au verfiak. Alléluia. Ba ange ya nzambe ba kota ke réunion. Na kati ya réunion na bango, Satan le diable a joué ko fréquenter les bosso na bango. Et tant nzamba mona ke nzamba tuniye, Satan outi wapi. Yoko ba solo nzamba bazo izate ke soki Satan moni nzamba kimbango te ba solo. Satan outi wapi. Abi oh na beti tour na mokili na outi na mabele. Nzamba tuniye. Omona ki Job aza muntu malamu. Aza un homme intègre, muntu ya masumu te. Yoka réponse à Satan. Ouh! Job. Parce que PC mbongo ebele, soko botole mbongo, yende akofinga yo en face. Nzamba lobi, d'accord? Le kole eza bongo na pesio mbongo na ye. Kasi ko simba bongo ina été. Omu Satan asali kopi na nani? Kuna po ba ko simba Job. Nzamba tikeli. Satan akiti. Asimi nzoto ya Job, asimi mbongo ya Job. Job afingi nzambe te. Satan aleki lisusu kuna alola koleka, nzamba moni lisusu atuniye. Omoni siko Job lisusu moni ke Job afinga te. Alobi oh! Soko simbika kanzoto na ye, akofinga siko bien penza afingo bien. Nzamba alobi d'accord. Kende simba nzoto kasi ko simba bomo ina ete. Satan akiti sikoyo ayeko simba nzoto ya Job. Tant Satan asimbi nzoto ya Job, Job tant passe leki, Job habité, passe ko le kaboité, Job siko itaki muke, le blanzambe. Mbala moko Job andi ko finga mukolo botamaki. Abandi ko boya, pourquoi na botamaki? Pourquoi moi so ya botakinga? Amen. Obi passe siko ileki, malo muso ebimaka. Amen, amen. On se poser question, pourquoi nazana mokili? Pourquoi nazo vivre? Pourquoi nzamba permettre nazala mutu na mokili? Il y a des gens parmi nous bah se poser la question wana. Ils ont la question des fois de se poser en temps on a bana mike, de traverser un moment difficile dans la vie à telle enseigne que tu pendant qu'on préfère que tu commis bon que qu'on vive. Amen. Et Satan le diable a eu une meeting de pan en Zambé à que qu'on la Job. Tant on passe le qui pas Job, Job a commis qu'on a débordé, a commis qu'on débordé, mbalamoko nzamba kitaki poisse sur na Job. Amen. Tant nzamba sur na Job, masolo ezali belé na Bible na Job comment na masolo ezali belé parce que Job il y a 42 chapitres. Mais surtout le chapitre moko il y a 41 au comment Nzambe abanda ko expliquer ce qu'on a Job nani a combattre ye. Abi obi monto bundi obundaki na ye. Apese comme lokola crocodile, léviathan, monstre ya mai. Abanda koyebisa ye mutu wana ndenge azalaka. Nzamba abanda koyebisa Job comment akelaki Satan. Force ni azanango et comment eza difficile pour na kolonga ye. Pour na koloba na Job que soko longi ye ngamoko mutu na kiti pour na longisa yo. Amen, amen. Pour nous faire croire ensemble que personne parmi nous a aucun kolonga Satan, ce qui nzambe moko
alongisi ete. Amen, amen. C'est pourquoi Totema Likolo batangeli biso mukanda Job chapitre 41 babana verset 12 batangana deux versets bato bavandi après to continuer. Otemi Likolo pour respecter parole de Dieu. Nous allons lire dans le livre de Job, chapitre 41, verset 12. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Son souffle allume le charbon, sa gueule lance la flamme. La force a son cou pour demeure et le froid bondit au-devant de lui. Acclamez pour la gloire de l'Éternel notre Dieu. Amen, amen. Est-ce que je vais encore parler de ses membres? Je vais encore parler de ses membres et sa force et la beauté de sa structure. C'est quel verset là-bas? Oui? 14. Oui, 14. 14. Parce que il y a verset 12. 12. Son souffle allume le charbon, sa gueule lance la flamme, la force a son cou pour demeure et le froid bondit au-devant de lui. Ses parties charnies tiennent ensemble, fondues sur lui, inébranlable. Amen, amen. Ma beaucoup ma casse pas le comme na kolisi masia. Ma c'est verset 3, mais go ta verset 3. Mais go verset 3 et pas na yo. Parce que Bible dans la Bible électronique. Oui, Dieu veut retrouver, c'est quel verset? Verset 12. Je vais encore parler de ses membres et de sa force, de la beauté de sa structure. Et la beauté de sa structure. Amen, amen. Verset tous les versets, tu continues à avancer. Pendant que vous pouvez, même vous trouvez c'est quel verset il est ici en mot déjà? Ouais. Vous avez trouvé ce verset? C'est différent de la Bible, pasteur. Oui, c'est quel verset là-bas? C'est le verset 3. Je vais lire d'abord. Je vais encore parler de ses membres et de sa force et de la beauté de sa structure. Ok. Acclamez pour la gloire de l'Éternel. Comme ce qu'il y a dans la Bible électronique. La Bible électronique, c'est un peu compliqué. Amen, amen. Bazo ba nzambe alobi sikoyo. Je vais encore parler. Si ma yako expliquer Job, adversaire nae. Si ma kota sa Job, muto azo bundisa ye, siko nzambe alobi na Job. Tikana petro masolo na ndenge na kelaki ye. Siko nazo peta masolo ya lolenge na construire ye, lolenge azalaka. Amen, amen. Alléluia. Maman continue kotanga, continue so kotanga osa o kotanga sko de verset zolanda. Sko yomoko landa malembe verset landa sko que nous sko enchaîner zo kitanase. Okoyoka sko comment Nzambe aza ko expliquer biso notre adversaire otobundanaye yoka Nzambe moko alinga expliquer yo Satan ndenge azalaka. Amen. Landa batangi lepsa kindikia 4 zo kita. Le verset 4. Qui soulèvera son vêtement? Qui pénétrera entre ses mâchoires? 5. Qui ouvrira la porte de sa gueule? Autour de ses dents habite la terreur. Amen. Amen. Alléluia. Nzamba lobi nani akoko tombola tayi lambana epamba boyo. Na pembenya minu na ye bobangeza. Alléluia, alléluia. Balobi abangisaka. Nzambe azako avancer na masolo ya le diable. Verset tokimba moko na verset 9. Verset 9. Le verset 9. Ses éternuements font briller la lumière. Ses yeux sont comme les paupières de l'aurore. Amen. Babi éternuement dans sa vous avez le colamine des opélas. Amen, amen. Balobi mis na eza lokola moya tongo. C'est-à-dire nzamba za ko expliquer comment akeli adversaire na biso. Biso to yibine bakela biso hein? Ce que tout le monde ndenge bakela ki adversaire na biso. Nous avançons mama kita.
Verset 10. Oui. De flammes jaillissent de sa bouche, des étincelles de feu s'en échappent. Une fumée sort de ses narines comme d'un vase qui bout, d'une chaudière ardente. Kita. Son souffle allume le charbon, sa gueule lance la flamme. Oui. La force a son cou pour de mer et le froid bondit au-devant de lui. Verset 15. Verset 15. Verset 15. Oui. Son cœur est dur comme la pierre, dur comme le mail inférieur. Maboko makasi pour prendre le coup pour ce matin. Là, batangeli biso lulenge Satan zali. Munoko na ye ebimisaka moto. Mukolo moko na moni ba pasteur moko kisasa bazo sanza moto na monoko. Kusanza moto na monoko eza kozala dragon. Dragon ye asaka sosa tswa munoko na ye maka ya de fait. Tout le monde qui même ba mission mokil même ba chinois tant basaka ba film à dragon. Tout le monde ko dragon asaka nini? Asaka moto na monoko. Ça c'est diabolique. Mais ce qu'on dit dragon sans moto ça dit dragon yewana. Balobi motema na ye eza makasi lokola nini libanga so azonyokola yo mawaye kombo ya mawaye yebi yango te akonyokolo tina suka c'est-à-dire motema vraiment ya mabe ya libanga wana nde yaza nango nani azoba bongo nani alobi aza bongo nzamba alobi bongo balobi quand il s'élève wana verset 16 quand il s'élève le plus vaillant en perd et l'épouvante le fait fuir. Ceux qui s'attendent à Télémi, ceux qui diable à Télémi, bamili munyo sinzamba kere ya makasi et bano sanini et tremble pe sanini et kimi. C'est pourquoi na lola batunaki Jean alobaki batuni na lola nani akokita na se po abikisa nani bat Jean alobi atali na gauche atali na droite 4 êtres vivants bazaki wana 24 vivants bavandaki wana te bazaki wana amen amen tous les anges bazaki wana mais moko akitate tout le monde avait peur pour qu'il ne bondana Satan. C'est pourquoi ceux qui nzamba kitaye moko te tenga tobika te amen yango lobi nzamba lataki nzoto amen asani ni akiti il n'y a personne na bikela monyoso nzamba kela akoko sala face na Satan selon la Bible. Même toi tel que tu es là osa rien babi bato bakela ya bitumba ya makasi ba milimu nyonso ya makasi nzamba kela soki diable atelemi boy pourquoi bakimi wana nzamba zolo babongo amen amen na verset 17 16 17 et pananga c'est en vain qu'on l'attaque avec l'épée, la lance, les javelots, la cuirasse ne servent à rien. Arme nyonso montoko ko sala. Oh bombe atomique, oh boy et simba Satan te. Amen. To yo koko bundana donc boko banata bitumba te. Donc yeso ki atemi soki yeso asate Satan abimeli yo bitumbe sesi déjà. Basi walonga kiyo. Pourquoi kobanga pamba déjà aussi ozui on a déjà makambo sesi. Verset 18. Babi, il regarde le fer comme de la paille, les reins comme du bois pourri. La flèche ne les met pas en fuite. Les pierres de la fronde sont pour lui du chaume. Amen. Ba flèche nyos, ba arme nyos et pas na bobi chaume hein. O baka obatonga ndako, ba matiti obachaka likola ndako na bamboka. Yo ba arme nyos bino boko kozana ngopona kubondana Satan. Na nzoto za kola bozi ba chaume bo che na nzoto. Bo kwanzina banzoto. Popona ko sepelisa et donc ils a rien. Wana nzambe mutazoro wa bongo. Tokitina verset 19 na verset 20. Il voit dans tout qui na verset 21. Babina kati ya libumu na eza kola zana basete. So akoti na kati ya mai.
akoko bouger océan na façon moko black te. Amen. Babi soki akoko ningisa libuma mai mobimba, donc il est plus fort. Selon des nzamba zo na bikelam nyonso nzamba kelami akelaki na kota bikelam. Amen, amen. Balobi na verset 23 babi, il laisse après lui un sentier lumineux. La Bible prend la chevelure d'un vieillard. Ce qui a l'équi au commun zélé à moto etikali. Tu qui a l'équi au tali au moni moto etikali signe à moto zoleki. Wana bazo bana job monto ya bundaki nae. Amen. Alléluia. La moka na pungi olanda malam parce que pambate au bunda bitu mon adversaire au yebité. Verset 24 balobi, sur la terre nul n'est son maître. Il a été créé pour ne rien craindre. Ok, nzamba lobi. Alluya bana nzamba. Nzamba lobi na se mokili ao. Muntu akoko telemela Satan. Ate. Balobi bakelaye poke a soki azo bunda azonga simate. Donc nzamba lobi, il a été créé pour ne rien craindre. Abanga kate côté. Donc et loko yango batuna kina lola muntu ya Mikael akeko bombana ayakate. On a batwa saba kita ba ange, tukita bien aimé, ti ba ange ba kimaki, moko akita kité. Amen, amen. Donc Satan le diable. Verset 25 de lobby, il regarde avec dédain tout ce qui est élevé. Il est le roi des plus fiers animaux. Bato nyonso batombama. Ya makasi ono so bayebana ke baza makasi wana na bikelam ya trakango avec dédain pamba mokonzi ya lolendo ezanani Satan le diable. Il est le roi des plus fiers animaux. Yoka adversaire na biso bana nzamba eloya tuzana adversaire moko abangisa. Donc c'est pourquoi koyeba adversaire na yo ezali important pour yeba tant ozo bunda nanani pambate obunda bitumba bibundela. Na Ephésiens chapitre 6 verset 11 à 18 balobi azali ko diriger puissance ya ba azana armée azana pouvoir moko bien organisé na lié céleste azana place na vanda ba bureau na ye pouvoir bien organisé, c'est-à-dire dans chaque pays azana représentant, dans chaque ville bazana représentant, na kati aveni nyos bazana mutu na bango olongo na veni bazana chef ya veni chef bazana chef wa quartier apesi oyo aveni apesa rapport pas chef wa quartier apesi pas chef wa commune ya commune apesi pas chef ya nani. Donc bazali vraiment organisé, ils ont la place oyo kokota na mokilo oyo mona bango te ezate. Ils ont un quartier oyo kokota na Congo na Kisasa na mokilo le monde oyo kota bandoki te ezate. Donc bazali vraiment organisé. Okima bango te. Oh na kimi Satan na maloko na ke vanda na Braza. Okuti tango kitika tango ka ozo banda koya bazo pesa information ake azo kaisa mayo komi na mayo kuti bazana mayo yo akoti na boso. Tango ozo koma na nani chef na bango pe ayekuna pona koyamba to yambie aza deja na mwana la tekela mabo. Tango komi kuna na adresse ovandi batini petit ba kati wana na moni na pasa koti na moni ndako avandi. Est-ce que le pont on les a bien tenanda kwa muto biso za na kati. C'est fini. Va confirmer. Bien organisé. Mais balobina Ephésiens chapitre 6 verset 11 habite to combattre kaye pona kolonga ye to longa kaye na ba 7 armes onzamba piso na Ephésiens arme liboso vérité sentir la vérité ya mi balé justice ba arme bino ya pamba pamba ya muto na kati église ozinzete obeta Satan wana ozo se moquer ozo se moquer na ngoya nzamba nzambo ya keli ya lobiye bambilo konyo swana esimba kaete yo ke simba nzete ye vérité justice à part wana okomi évangile pe balobi kondima elenda l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu ndebi bundeli babundaka na point Satan yango wana. Amen, amen. Alléluia. Et tout ça dit quoi avancer pour notre savoir dans Zambé que na mukande ya Jude bakozo batenge biso Jude chapitre 8. Oui, Jude est en chapitre 2 mais bakotanga ta verset mosusu. Jude 8
Amen. Dans mon candidat Jude 8 verset Jude 8 à 10. Batalisi biso comment Satan le diable. Balobi il faut pas qu'on manque à respect. Balobi bato bazo manquer respect ba cause un problème. Jude alobi tango archange Michel akene ko bundana Satan. Tango bazo la corps ya Moïse. Abandaki jamais ko porter ba injure du bosso à Satan. Abandaki ko finga été. Abandaki ko lobelaye avec komikitisa avec respect. Ce bazo version na batanga. C'est-à-dire tango bazo bunda bazo la corps à Moïse. Archange Michel azali ange ou atikali plus fort mikolo na lola parce que biso bi Michel Michael c'est-à-dire qui combat comme Dieu ou ya bunda kalokola nzambe liboso ya Satan afingate azo bunda na ndenge ya respect soki Satan abundise makasa bika nzambe akolongela ngai tumba epa na yo c'est-à-dire Michael liboso ya Satan akomi kosala ke nzamba sa nini abundela ye. Amen amen. Et bazo condamner batu nyonso basaka ba prière bazo finga Satan. Satan nyama na yo musenzi na yo ke bana koloba ba prière bongo eza biblique te okuza ba problème ya makasi ndesi ma prière ba beto mbata yo zi problème parce que Satan ba finga kaete bazo version na batanga Jude à la télévision. Jude verset 8 à 10 disons au nom du Seigneur. Malgré cela, ces hommes aussi entraînés par leur rêverie suivent pareillement leur chair, méprisent l'autorité et injurient les gloires. Or, l'archange Michael, lorsqu'il contestait avec le diable et lui disputait le corps de Moïse, n'osa pas porter contre lui un jugement injurieux, mais il dit que le Seigneur te réprime. Et au contraire, il parle d'une manière injurieuse, ce qu'ils ignorent et ils se corrompent dans Alléluia. Dans ce qu'ils savent naturellement comme le brut. Maboko makasi par le komona koleso masia. Oyo kinenge balobi na biso, balobi lelo ba sali mususu ya lukuta, selon la Bible bazolo ba sali ya lukuta, ba sali ya lulendo, oyo bayibi makambo ya nzambe malamu te, oyo mayele ya bonzambe ezali te, na bandoto na bango bazo porter mafinga et pas la gloire ya Satan. Okinenge bazo ba na Bible hein? Pene na tanga wapi? Batanga na Bible. Babi bazo porter ko finga na gloire ya Satan. Jean lobi pourtant que archange Michel oyo azali ange makasi tango batinda ke ko bunda pona ko wela corps ya Moïse afinga kina ete abanda koloba nzambe ye moko abundela ngai nzambe ye moko akolongisa ngai pa na yo c'est-à-dire azaki réservé na ba injure liboso ya Satan après ba koloba boye mais ba oyo lelo basa ya lokuta ba yimaka na nzambe te bazo finga pamba ba gloire mais ba bosani ke ba kozwa singa ekuma nguti na enfer obi Satan azana pusa alunga biso na kati na vrai combat tokota na ba combat mususu ya bandi ko finga bana nzamba. Alléluia. Na peso témoignage moko oyo ngana mona tant to banda église sika c'est moko to chaka to banda koyemba na butu to banda koyemba mingi mukolo moko to banda koyemba banda soki na zoke ba tuzeki banda koyemba makasi banda koyemba soki na ba 17h to banda ti 20h soki ti 21h to zoyemba kaka zoka nde koyemba to yembi wana bandoki ya quartier ba sepela kite tant to zongi poto lala na ndoto na muni ba elinga na vision ba bisanga ke yo o déranger biso makasi lelo mais lelo pe biso pe to ya koyemba kana lopango na yo wana ngabi d'accord na kanisa ko la black ndoto nastu kaboye na yo ki musique ezo beta libanda izaka place oyo na yo ki banyao bazo yemba tango na yo ki bango beme oko supporter te yo na yo ki nyao bazo elate
oyo ki penza ezo malokola son o batie ténor o batie gamme o batie de mais non bazo yemba na ndenge mosusu nga lobi non il faut na bima pour na tala ala mwisi madame abi ya kotala tenga bi nga ke kotala na ke na funguli rideau pata libanda nazo mituna o nazo lota ube na sa nini nazo mo miro bozo mona oyo banyao bakangami ligne ti ba tourner a nyonso awa ba temi moko bakangami donc il faut voir okotanga nombre na bango te miro kuneza ki vide banyao bakangami mitu kezaki na lopango bamuso basimiti ne ba volant otali bamuso na zone je vous dis c'est que vrai et tant on atteint bien non oui je rêve encore ou bien na que la mwisa bango bazo banga kotala tout le monde avait peur na kati ya ndako na zongi na ndako na bandiko bondel na au fur et à mesure ngazo bondel bango bazo yemba parce que yo ezo tianga mal à l'aise prier après na kokiso kusambela te na bi non vraiment na yoka kamesiko na sa nini na ngabi te siko na kubima libanda pour que na bunso ba kosanga so ba kosala basa nini basala na bima libanda obi nyawo azo kende na azo banga yote mais ça au nom de Jésus bazo banga moni bazo kende na tembe bakeba ngonyo so batika na balinyo so ya bamir batikali ba telemi wana bazo kende te ngapi na ngapi non nana mona banya wa na moni bako baza posa batakenga ngamo na zongi mbango mais c'est ça zongi mbango na ndako tant zongi mbango na ndako na sambeli ti na vanda kitiboy na lali moké Saint-Esprit dinga Richard qu'est-ce que tu as fait mais papa na sali nini abi eloko ni yo sali yo ke kubundana na nzoto na Satan okendeki po olakisa bango yo sala makasi okomi kolinga osimba bango na nzoto apenza babisanga tala ya komona scène oyo lekaki libanda mona ngosiko na ndenge ya esprit nzamba fungulinga miso na bana kotala na moni ke banyao wana bazalaki ngai naza lokola fourmi na se nyawa lokola koleka monstre siko na moni azaki na pusa bazo ngamba na moko me nzamba azopekisa bango alobi nzamba tsanga bi kubanda lelo kubunda bitumba ya Satan na nzoto te ata oyoki banyao ba matili kolona bazoko ya brrr yo fukama kaka wana sambela kaka isika yo zali na le pas so kele bango na ndenge ya nzoto bako video mbala moko Nathalie nzamba tesinga grandeur banyao wana ndenge ya esprit banda wana ata boye kombe bozo libanda ngana kufuka maka isika nzande na kosambela wana na ndaka Satan mbango te ngana tikali na kati ya Jésus Christ kana zali wana amen alléluia balobi tango zo bunda na ye kofinga kapamba pamba te mezala na sagesse mission ya Satan na mukanda Jacques chapitre 4 verset 7 balobi Satan il faut qu'on résiste na kondima et fanda pendant qu'on résiste yabi soumettez-vous donc à Dieu moyen pendant uyo o teme la Satan il faut liboso o se soumettre na nzambe donc ça dit OK sima ya nzambe soko OK sima ya nzambe te boko bunda te basi bitumba basi baganyaki déjà alors na 1 Pierre chapitre 5 verset 8 à 9 Bible solo baké Satan azo rodé comme un lion alobi nalia nani azo ko angulu maloko lion amuni bilei tanga mona kayo na batu nyonso ya mokili oyo nyonso bayebi Yesu te bazana maboko ya Satan amen mutu nyonso asambela ka Jésus te pe soki Satan asazi yo nzamba lobi muntu moko te afungula kambanga na ye pona kozwa iloko ke bana baje otomona ka epa banganga na ba sorcier banganga na ba sorcier bayokanaka baza batu moko nganga apeso ndoki apeso maladi tango yo zi maladi wana okepa nganga abengi sorcier na téléphone namoni muntu moko ya bakomi kombo na lokolo na ye abia nga mutu kangi lokolo wana ayikuna ayi awa te kasi nazo peso lokolo me uzwe nga lisu na ye
ale bayokani ye abongisi likolo mais babotula talisu tango yozongi obia nganga asali musala lokuta bayokana kina ndoki bazwi ya munene bapeso ya muke. C'est pourquoi bayokanaka bango bakoko bundama te nganga muntu nganga yo tuna na mboka toke panganga ataisi soki bakoko baza bandoki koma ye nganga azandoki koma afunda su bandoki wana ezali mascarade oyo balobi ndoki wana epanganga nde azandoki te nganga akomisa vrai ndoki te. Pourquoi? Yesu alobi Satan ako combattre Satan te maboko makasi pango lokumu na kolesunisi. Namukande à 2 Corinthiens chapitre 3 verset 14 comme peut kobanga kotanga pena 2 Corinthiens chapitre 4 verset 3 à 4 Bible sur le baquet mission ya Satan na mokili ezali poke ezali te pour bato basala masumu te. Satan azana mambo ya masumu te. Satan azana problème ko azoluka na lola azali na pusa amisala nzambe esimba kite babwaka ke na se. Et tango aye na se azana mission moko ye akoma nzambe ya bato ya mokili abundaka kapo aluka gloire ya nzambe e ya ipana ye yango monaki mukolo Yesu ayaki ati nzoto abomoto ye azoye bateke azali mwana nzambe atantaki alobi soki ofukameli ngai na kopesa bozwi siko apesaka bato mingi bozwi po bafukamela ye atambwisaka mingi azana posa ya kulunga bato na kati na adorer Jésus-Christ a dérouté bato nzela ya Yesu bato bamona Yesu te apôtre Paul lobi azali ko aveugler intelligence ya bato ezala ba grand philosophe ebele baza dérouté ezala bato ya Satan a créé ba religion mususu ebele pour atia ba bonheur na ba religion wana lelo zana ba église mususu keko na bazo futa yo so côté na église lelo ba peso $1000 soko bandi ko kende ko sambela kuna ba peso voiture soko za mundimi na bango ba peso lopango. Il y a des églises comme ça. Amen, amen. Bonheur ba tiango na pembeni boy pour que bato bakota bamona nzambe ya solo te. Satan azana mission moko principale bato banji mela Jésus-Christ te bato bazala dérouté banji mela eloko mususu lokola Yesu. Amen, amen. Yango Yesu alobaki na tango ya suka akomema apostasie abandon de la foi akosala ke ba église comme ebele ba Yesu ba comme ebele ba prophète ba comme ebele mais mingi oyo ba yebi nzambe te baza pe nzambe te. Alors mission à Satan ezaya ku dérouter peuple de Dieu ku dérouter bato à part donc moyen mususu ya kolonga Satan ezate kaka soki mutu andimeli Jésus-Christ nde akoko bima na bombo ya Satan. Tolongaka Satan kaka na makila ma Yesu kaka na liwa ya Musa Yesu asala na ngomba Golgotha. Mutu ye moko te akoba na tiki Satan te kaka soki mutu andimeli Yesu Masia musala wana samaki na ngomba Golgotha nde Yesu akokangola ye na maboko ya nani ya Satan. Donc ce que vous croire que yomoko kokotika Satan pour qu'il n'est pas dans nzambe wana penza ozali banda ya parole de Dieu. Amen, amen. Parole de Dieu soloba muntu moko te akoki kolonga Satan sans que nzambe abikisa ye. Tala scène ya Job. Nzambe alobi na Job na kitaki ngamoko pona kosala nini kobikisa ye parce que ye lokola simbaki yo motema na ya libanga wana akonyokola yo tina suka. Donc Yesu ki azonyokola yo akonyokola tina suka. C'est pourquoi sotali bato mingi bazaka na mitema mabe bato so bazala mitema mabe mitema mabanga soko azonyokola moto tant moto azonyokola ma ya zoka esengo asepela. C'est-à-dire wana baza bato na mitema ya Satan bana ya Satan. Donc soki pasi ya muninga esali plaisir motema wana maboko makasi pa lokomo na koleso masi na lobelio banguna misatu munguna liboso le diable ya mibale le monde ya misatu le péché dans la chair. Après na talisio munguna moko lelo
Comment on a le diable. Nathalie so comment nzamba kelaki force ni azanango jusque là azo maintenir ba pouvoir ya makasi. Na mokili mobimba muto ya kokolonga ye azate. Babi na se ya mokili oyo mutu mokote akokolonga ye. Babi akelama po ketango azobunda azonga simate. Nzamba lobi na bikela munyoso oyo yemoko nzamba kela oya makasi o nzamba yemoko azoloba. Tango diable telemaka elengaka après kimi. C'est-à-dire pendant que longa Satan, il faut que nzambe yemoko asa nini alongisa yo. Donc azali ennemi moko ya black te monstre. Donc point faible na ye ezali to kimasima ya nzambe. Ndenge Jacques alobi, soumettez-vous donc à Dieu après rester au diable. Ceux qui yo ose soumettre na nzambe te ozali kaka koboya ko se soumettre na nzambe nano obongoli motema te obotami sikate Satan akokomisa yo peza dépotoir ya bavina. C'est pourquoi pour la mutu abongola motema akoma solo ya nzambe il faut mutu wana andima ngolu musala esama na ngomba ya Golgotha. Mais c'est par la grâce que nous sommes sauvés devant Satan au moyen de la foi. Il faut seulement croire que nzambe Yesu azamwa na nzambe Yesu akufela kingai Yesu afuti makambo nyonso na foi wana nde ekosa ke nzamba sala miracle ya délivrance et pas Satan. Ce qui Satan abombi libala na yo soki yo oza mundimi ya lokuta obongo na motema te ata ozo sala ba prière ndenge na yo wana okotikala kozwe eloko te au moins que obongo la motema ya solo okoma solo mwana na nzambe. Alors notre musala na biso tout ce que nous pouvons faire ezaka ya kokroire na musala ya kulus o balobi tout est accompli et musala wana nde kubikisa biso o bino bosalaka na mwini makambo eleki ngai na ke na simamboka kuna chef wa mutu moko azali wana sala makambo ya lokuta na ke kuna kulukanganga mama ndona bolekisaka ngonga makambo wana bobakisaka ngo lisusu bango bazaka ba déplacer ba maladie a déplacer oyo apesi oyo kotoyo alunguli oyo ache oyo okomona de lo alunguli musapi lobi azongisi ya musapi ko ya lokolo lobi komi genou lobi kuna komi muto pasi lobi akoblungula yo alunguli oyo ache oyo alunguli ache embrouiller yo kaka pamba. C'est pourquoi la seule personne qui peut sauver biso c'est Jésus-Christ. Maboko makasi pan le comme na kolesmas. Nzambe apambola yo na matin oyo tokozwa temps pona kotesa biso deuxième ennemi o azali le monde okomona pe kaza pe ennemi ya mokete pona kotika mokili zali kamba mokete azali ennemi moko pe ya monene kaka nzambe ndiye akobikisa yo liboso ya ennemi wana na kotesa ennemi mususu le péché dans la chair. Apôtre Paul abunda na ye a crié wa nena kobikisa ngai. C'est-à-dire aza ennemi à mokete okozwa volonté à côté ka masumu mais côté ka masumu yote là il faut nzambe ye moko asunga yo. Amen. Avec l'ennemi wana masumu na nzoto Yesu apôtre Paul bi bulamu alingi na sala na kokate. C'est-à-dire okokokate na nzoto otika masumu bato so bazada kubanda lelo na tiki masumu na biso bon aujourd'hui décision mabe loba ke nanjimela Jésus-Christ pour ye moko apeso makoki Yesu azali tsoko njimeli ye atien kona na kati na yo kona wana ezalo kola sikoyo mulimo mo santo yango nde bandi ko combattre masumu na kati na yo. Amen. Mais yo moko koki jamais kotika masumu yo moko koki jamais kolonga Satan na façon na yebiso pona Satan tango zobunda mikolo yo tobelaka moto ya nzambe pona kotumba ba biloko ya Satan ko ba téléphone ba caméra na bango kulobaka te moto tumba Satan moto tumba mino mabe OK libanda ya parole de Dieu okozwa mbata soko OK libanda ya parole de Dieu Satan zongi so sema loboko ozi problème tant force azana ngwana soko apeto sema loboko kosoka wapi. Amen amen. Maboko makasi pa lokomo na kole sumasi. Yahweh limbisa
malamu nalingi nasalanga nakokaka te o mabe nakoboya yango